Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh mon espoir. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Tu es mon espoir. Makambo oyo osalaka ekamwisaka bana. Yahweh mon espoir. Makambo oyo olobaka suka ekokisama. Tu es mon espoir. Tobengi yo nzakomba yango tolobi elonga. Yahweh mon espoir. Otambola na mai nsima opiangalanda yo zinda. Tu es mon espoir. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh mon espoir. Tobeleli yo. Mon espoir. Papa ya bana. Mon espoir. Elonga basa. Mon espoir. Osungi ya babebe. Mon espoir. Likambo na moto te, nabinela Nkolo Yesu. Likambo na moto te, nakumisa mokeli na nyonso. Likambo na moto te, nabinela Nkolo Yesu. Likambo na moto te, nakumisa mokeli na nyonso. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'a aimé. Il m'aime bien. Dans son amour. Il m'aime Il m'a bien. choisi le premier. Il m'aime bien. Il m'aime bien. Il m'aime Oh, bien. il m'aime bien. Il m'aime bien. So bapreuve eza te, dossier kobalukelo peti. Ekomi Babengi dénonciation, calomnieuse. Imputation Imputation dommageable. dommageable. Donc okoseli makambo. Dossier ebaluki. Tard. Combien de procès n'avons-nous pas entendu? Naboyi kotanga kaka bakombo. Mwana mwasi aye koloba finalement bazalaki kotinda ngai nde moto atindaki ngai ezalaki nini, mais pourtant sekendaki ti na justice. Dossier na ye ebalukeli ye mbala moko. Soki makambo oyo olobela ye mpona motu eza ya solo te, mais ebalukeli non. Ekomi dénonciation calomnieuse. Imputation dommageable. Ok, dommageable. Ochante moto, okoseli motu makambo, c'est une Donc infraction. asaleli en peu prison. Parce que le problème qui est là, c'est quoi? Omoni nga na oloba na matière judiciaire, donc cas Moïse Mbi eza bacas ya cas ya sœur Eliane, ya bacas lokola bacas nyonso. Makambo ekosuka wapi, bien aimé? Banani yango baza nsima makambo nyonso oyo? Bapasteur mosusu nde baza nsima ya Eliane? Qu'est-ce qui a motivé Eliane abimisa video, asala bavideo, aporter plainte na pasteur Moïse Mbi? Lelo baza na justice. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, nsima na toya kolobaka Nzambe boye, tokwaye wapi na manso azosala biso. Un grand merci na bino nyonso to bobengaka biso, bosutena vraiment mosala oyo, boaidaka biso. Là, je vois les pasteurs Fezamis ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema Bivense de Homo depuis Londres, na mama Gisèle Lokelo motema papa Emmanuel na Boston, mpe na frère Papi Konge na motema mama Sylvie Wachini. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, nsima na ngo toya koloba ke Nzambe boye, tokwaye wapi na manso azosala biso. Bien aimé, na émission ya lelo tokoloba nini, tokosola nini? Bien aimé, toyami toyambi maître avocat juriste, bien aimé dans le Seigneur, oyo atambola atambolaka mpe na baparquet mwa ebele. Amonaki affaire ya Eliane Moïse Mbiye. Bien aimé dans le Seigneur, et le pasteur Moïse Mbiye, na bamakambo nyonso oyo, azorisquer combien d'années na kati ya prison? E makambo ekosuka wapi, bien aimé? Banani yango baza nsima makambo nyonso oyo? Bapasteur mosusu nde baza nsima ya Eliane? Qu'est-ce qui a motivé Eliane abimisa video, asala bavideo, aporter plainte na pasteur Moïse Mbiye? Lelo baza na justice. Ekosuka ndenge nini? Pasteur Moïse Mbiye risque combien d'années na prison? Ozodécouvrir yango. Na émission ya lelo, rien que la vérité, avec oyo toyamba, boyebi ye très bien, qui n'est pas présenté, l'apôtre Basile. Mais bandeko ebele bayebeli ye mpe ke aza maître avocat, aza avocat juriste. Bonjour, maître. Bonjour papa. Liloba na bandeko bazolanda yo. Merci beaucoup, je dis un grand merci na bapublic na biso nyonso bakozwa occasion kolanda biso na émission. Nzambe apambola bino, apambola mabota, apambola bafamille. Année ezala na bénédiction. Papa Basile, maître Basile, bandeko bazolanda biso, affaire Eliane, Moïse Mbiye, lelo okomi na justice. La fois passée olobaki ke justice nde permettre ke bavérité mosusu oyo ebatami ebima. Na ndenge nini? Non, omoni, d'abord na se présenter. Boyebi nga bien. So na bino se présenter, c'est à dire apôtre Basile, en même temps avocat au barreau de Kinshasa Matete. Donc Ah, na Matete. avocat, oui. Parce que na Kinshasa toza na deux barreaux, barreau ya Gombe na barreau ya Matete. Matete. Basépara yango bongo parce que na chaque province ya na barreau moko, mais compte tenu ya étendue ya ville ya Kinshasa, nde basépara ezala deux pour moi ordre ezala. Mais je suis avocat tout court. Bon, justice, mosala nango ezalaka mpona koéquilibrer société, parce que so justice eza te, les forts vont écraser les faibles. Nde omonaka soki moto aza na mbongo akoki se permettre tout. Eza lokola c'est dans la jungle, donc lion akoki se réveiller un bon matin, abomi mboloko, abomi nyama nyonso, parce que il se sent fort. Mais na société ya bato ezalaka bongo te. Justice sikoyo ayaka mpo atya équilibre wana entre les forts et les faibles. Donc bafort bakanisa te ke lokola aza fort, tant toloba homme fort, c'est-à-dire il a l'argent ou bien c'est une autorité, akanisa te ke na bambongo nini, influence te, il peut tout faire. Yango moni sikoyo justice eyaka mpo établir nyonso to wana. Alors na kati ya koétablir équilibre wana nde justice atravaillaka na but ya komettre au grand jour la vérité. La vérité. Mais bajustice, justice mosusu, surtout oyo ke ezali na mboka, balobaki non, ebele bazala mpe corrompu, malgré ke tokendaka kuna mpona koluka vérité, mais omonaka vérité ngo baétouffe yango, soki ke basi balekanyaka, maître. Kasi yango omoni, yango omoni ntango baprésident, badécideur africain basalaka bacampagne ya bachangement de mentalité, basalaka effort ke justice ezala impartiale. Donc justice eza justice mo neutre, justice eza justice ya kokabola te, eza justice te lokola bapesi juge Kanyaka ale mbongo, asacrifie vérité. Parce que quand se le dise, eza na bato ebele baa na baprison wana, en principe bakoka kozala nde na cité, mais eza mpe na bato ebele baa na bacité, place na bango eza nde na prison. Mais soki baa na kati ya baprison te, eza à cause ya corruption. Eza makambo oyo tozodéplore mpe todénonce yango chaque jour, ezala na bacolloque na biso, ezala na baassemblée générale, toyaka mpona kodénonce biloko wana. Mais nous savons aussi que bakonzi ya mboka baosala effort mpona koéradiquer biloko wana, mpo la Bible dit: la justice élève une nation. Soki déjà justice ya mboka eza bafoué, nyonso etikali wana, donc nyonso etikali wana se etya futi. Donc mboka eza so na eloko respire te. Soki déjà justice ya mboka ya bafoué, c'est que le reste ekomi futi. Futi. Ok, mais maître, olobi la fois passée, olobi ke neti ke makambo ya Eliane na Moïse Mbiye ekomi na justice, bokoyeba bavérité mosusu oyo ke botikala koyeba te. Parle, olingi oloba nini? Oui, parle na nga, aloba moni so likambo ekomi na justice, mission ya juge ezali c'est de dire les droits, c'est de trancher les litiges. Or na mission ya juge wana ya de dire les droits, aosala yango mbala moko boye te. Il y a tout un démarche. Eza na bajuge instructeur, ndeti biso ato wana bamagistrat instructeur. Donc oyo azwi, abandi kolandela kaka likambo, bakolanda kobandela bobandaki wapi, nani azalaki, ezalaki ndenge nini. Nde place wana bakobenga pasteur: non, yaka, dossier eza epi ya yo. Nde juge abanduluka siko bobandaki wapi, esalama ndeni. Nde mission ya baparquet toza nango yango wana. Baparquet nde omonaka oyo tobenga bamagistrat, mosala na bango ezalaka kaka ya koluka bainfraction mpe ya kolandela yango. Et après? So est-ce balandeli yango, bamoni ke bainfraction eza établi, nde bafixe dossier na tribunal. Ah, bakata likambo kuna te? Te, magistrat akata likambo te. Na baparquet bakata likambo te. Baparquet baza kaka na but mibale: rechercher et poursuivre les infractions. Donc bango, but na bango eza ya koluka infraction. So babi Maître Basile ayibi, baparquet mosala na bango eza baluka bayeba est ce que nayibi ya solo. So baconstater ke nayibi ya solo, nde bakozwa nga sikoyo, baprésenter nga epa juge kuna, nde tobenga tribunal. Na tribunal. Tribunal nde tobandi osamba, mais na parquet. Tribunal ya wapi? Oui, non, tribunal edépendre na ressort place bafundi likambo. Donc soki bafundi yo, edépendre bafundeli yo wapi. Soki kofunda wana edépendaka na domicile oyo moto azali, résidence na ye. Et à partir ya résidence nde bakodéterminer. Lokola moto avanda na Gombe, faut tofunde place boye. Lokola moto avanda, yango nde babengaka organisation et compétence judiciaire, c'est-à-dire motu avanda en place boye, il faut tofundele awa, moto avandaka boye, il faut tofundele awa. Voilà un peu comment la justice fonctionne. Ok, et sikoyo na baparquet? Oui, na baparquet sikoyo, bango but na bango eza kaka ya koluka infraction. Soki bamoni bainfraction? Soki baréunir baélément, baélément de preuve nyonso ke eza ya solo, eza ya solo mpenza, mwana aza victime, eza ya solo, moto ayibaki mpenza ya solo. Nde bazwi yo, bakangi yo, batindi yo na tribunal. Mais déjà parti ya parquet, baokango déjà. Bakanga? Oui, baokango déjà, parce que eza na infraction mo batiango na charge na yo, non, balobi oyibi, babi oviolé, balobi odétruire biloko ya bato, baosaisir yo d'abord. Basaisir. Basaisir yo, magistrat bandi olandela sikoyo wana. Entre temps nde aolandela wana, yo mpe batikeli yo liberté ya baavocat na yo. Parce que kozwa avocat eza droit motu nyonso. Motu nyonso tout, il faut se faire assister, voilà. Parce que, maître Basile, na bano bazolanda biso, parce que soki bazwi, tomona na baparquet oyo likambo esali boye na bana, bazwi, batindi mutu na prison, ezalaka nini? Bon, omoni, Makala. Nde batinda na prison wana, au fait yaka baétablisa mandat d'arrêt provisoire. Mandat d'arrêt provisoire wana, pourquoi? Parce qu'il y a un délai. Moi na bala police na biso ya bako, soki bagarde moto, babenga yango garde à vue. Omona garde à vue wana ekodépasser jamais 48 heures. Il faut donc barelaxe motu wana, soit bazongisa ndako, soit batindi yo na échelon. So mpe batindi yo na parquet, parquet mpe aa na délai na ye. Y a un délai oyo parquet akolekisa te kokanga motu. Combien? Maximum ya 5 jours. Donc parquet akoretenir yo te pendant 5 jours. Pendant 5 jours déjà, il faut yeba sort na yo. Soit nde ozala, il faut bapoursuivre. Soki il faut bapoursuivre, nde lokola espace na parquet eza mingi te, balieu d'incarcération eza mingi te, faut batinda yo Makala en détention provisoire, de manière à ce que siko balandela likambo na yo. Po soki bakangi motu lelo, batindi na parquet, bazwi na baamigo wana, batie, batindi yo kuna, batie sikoyo. Soki bakangi bato bo 200, espace eza moke. Yango sikoyo bavidaka bato mosusu. Ok, sikoyo neti ke na ka ya Moïse, soki ke neti ke makambo epesami boye na boye, faut bazwi, bakokanga ye? Soki avant na kati ya Oui, soki plainte eza établie en bonne et due forme et que déjà na mission na ye ya de chercher et de poursuivre les infractions, magistrat a constaté que bel et bien makambo batie na charge ya pasteur Moïse Mbiye ekozala ya solo, juge osala, magistrat osala mosala na ye, bakozwa, bakangi ye. Batindi ye. Oui, bakangi ye. Si ya moyen, batindi ye no na batindi ye na lieu d'incarcération avant na no wana le temps baolandela makambo na ye. So juge amoni, so magistrat amoni ke makambo oyo batie na charge na ye eza bongo, bafixe dossier na ye, akomosamba. Donc ntango naloba akomosamba, asali bake na plaidoirie. Mais déjà so bafundi yo na parquet, c'est que oke déjà osamba. Mais naosala différence wana en tant que un avocat. Ok, mais maître, bandeko bazolanda biso, likambo ya Moïse na Eliane, na niveau ekomeli, ekomi ti na parquet, badépose plainte. Parce que neti ke badépose plainte boye, Eliane a déposé plainte contre Moïse Mbiye, na niveau neti ke bazwi plainte ya Eliane, bakosala nini lisusu? Na minute oyo, lokola avant ke babongisa Moïse? Ba avocat Ya Eliane. ya victime, c'est-à-dire Eliane, baoréunir bapreuve nyonso, bake badépose plainte. Nde badépose wana, sikoyo magistrat bandi osala mosala na ye. Eloko ya liboso asala, so apesi dossier, apesi yango numéro, apesi numéro RMP, après basignifie pasteur Moïse, baconvoqué sikoyo na justice: non, papa, ya kose présenter, eza na dossier boye boye boye, eza na charge na yo. Ok. Maître Basile, merci beaucoup pour l'explication. Na ndenge niveau makambo ekomeli, Moïse Mbiye, Eliane na kati ya parquet, il faut basamba. Oyo ke Eliane azoloba ke baza na relation moko na Moïse Mbiye, ke Moïse asalaki ke alongola zemi na ye, azwaki Balinganaki soki na age ya 17 ans, basali soki plus de 4 ans à 5 ans déjà na Moïse Mbiye. Ye moko mwana mwasi alobi ke aza soki na 20 ans, soki 22 ans, mais Moïse Mbiye azo reconnaître yango te. Yo omoni ndenge, tandis que Moïse Mbiye azo reconnaître makambo wana te, ke Eliane azokosela ye bamakambo. Il y a des gens qui sont derrière Eliane oyo ke bapesi ye mo mpona ke kobebisa vie ya mosali na Nzambe. Kasi nde omoni yango, nayebisaki yo, mission ya bamagistrat ezalaka ya baparquet, c'est de rechercher et de poursuivre les infractions. Nde wana sikoyo place mosala ya bajuge. Mpo bayebaki nani azoloba ya solo. Nani azoloba solo, nani azoloba ya lokuta. Et puis na droit babenga yango l'administration de la preuve. Sikoyo magistrat sikoyo akomi kotravailler, aotravaille ye moko te, mais aza na balivre ouvert oyo tobengaka baavocat. Baavocat baoya na bapreuve nyonso. Donc c'est que baosangisa tout, basangisi bapreuve nyonso oyo bango baza nango en possession, parce que na matière ya droit, moto afundaka nde ye motu aya na bapreuve. Soki ofundi motu, Il faut oya na bapreuve. Yo motu fo ya na bapreuve. Parce que bapreuve eza te. Te, mais so bapreuve eza te, dossier ekobalukela peti. Ekomi Babengi dénonciation, calomnieuse. Imputation dommageable. Donc okoseli makambo. Dossier ebaluki. Ekosalama mpe kofundaki mutu, après baétablir ke makambo olobaki wana eya faux, ebalukeli yo mpe. Donc nde Eliane aza wana, soki makambo balande, bamoni ke bamakambo oyo alobi sur Moïse Mbiye eza faux, eza ya solo te, neti alobi ke alongolisaki zemi, neti alobi ke alongoli zemi, il faut sikoyo balandela ndenge nini? L'état sikoyo aolanda parcours na bango wana nyonso. Olongolisa zemi yango wapi? Aosenga expertise ya médecin, aosenga hôpital, nani asala ye makambo wana, ezalaki nini, papa. Komona dossier te, dossier ekendaka mosika. Nde omonaka bato mosusu bokoki imagine te, bakozala mpe cité. Bamisusu bakobima. Omona bato mosusu bakoma ozala cité. Bama vérité mosusu eye kobima. Parce que mwana na mpe aza mpe na bacamarade ne, non, pasteur mbi epa na bacamarade na ye. No mo dossier koma, bato bakoma ozala cité. Oso botie tembe na likambo, benga X. Na place babango kokutana. So botie likambo na likambo, ebenga X. Parce que ye alobi ke babango kokutana na ndako na ye. Nyonso wana. Na sentinelle ya bango fungola. Nyonso wana bako interpeller, non. Bato, est ce que obanga komona mwana mwasi oyo? Est ce que yo, ntango oyaka na porte na baheure boye, nani ayaka? Yo mutu, yo portier yaka, yo ozalaka na ndako ma heure boye, nani ayaka? Est ce que omonaka motu boye? Po ye mpe ndenge ake lokola témoin wana, so akosi makambo mpuna bakangi ye. Il faut aloba vérité. Te, il faut aloba vérité. So juge aconstate ke makambo azoloba ya lokuta, aotikala kuna. Ah bon? Infraction. Infraction po déjà po asala déposition, aprêter na serment ke na nde natelemi ya makambo oyo naoloba nyonso, naoloba eza ya solo. Batémoin nyonso to babengisa. Batémoin nyonso tu, oloba pamba boye te. Parce que na bande oyo balanda biso, bayeba ke soki ke baza na dossier ya Eliane, il faut baloba vérité. Soki ke balobi vérité te, ekobalukela bango. Motu nyonso ayebi ke so ake na justice, justice, so oke na justice, il faut oloba makambo nde eza. Moto afundi nde il faut apporter bapreuve. So ofundi motu wana ke ayibenga, il faut na bapreuve ti. L'état te moto akosalela mosala ya bapreuve, non. Moto mpe ofundi te moto ayeli bapreuve te, il faut yo moko oya na bapreuve. Oyeke. Ayiba ye nga, bapreuve yango, napiaki ye mbongo, napiaki ye. Eza likambo ya Moïse Mbiye ke asalaki nalongola. Asali nga boye, asali nga abimaki boye, na ngai. Yango. Asali boye, video natindelaki ye. Yango ntango oyo. Nazalaki ni natindelaki ye Yango na oyo. moyen ni na WhatsApp fo olakisa nyonso wana na Nyonso. Facebook, baappel mpe bobandaki kosala tout, c'est ça. Juge aorecourir na ba même na ba aosala baperquisition, makambo wana tout. Au besoin même bakosala descente sur le lieu, baye batali, bainspecte place nyonso mpo baozwa déposition ya mwana, baozwa yango nyonso, baozwa yango nyonso wana, baréunir makambo wana nyonso, baétablir yango. Mais bato baosala makambo wana ezali moto afundi. Moto na droit, moto afundaka ye moto aapporte bapreuve. Moto oyo bafundi ye aoya kosala bacontre, aoya kose défendre. Mais yo moto okefunda, yo moto oya na bapreuve. Parce que bapreuve yango oyo ke Eliane azolobaki aza nango, soki ke eza yango te, parce que tobango kozela video, jusqu'à présent video ebimi te. Soki ke eza nango ya solo te, dossier na ye ebalukeli ye mbala moko. Soki makambo oyo olobela ye mpona motu eza ya solo te, mais ebalukeli oyo non. Ekomi dénonciation calomnieuse. Imputation dommageable. Ok, dommageable. Ochante moto, okoseli motu makambo, c'est une infraction. Asaleli en peu prison. Parce que le problème qui est là, c'est quoi? Omoni, nga na oloba na matière judiciaire. Donc cas Moïse Mbiye eza bacas ya cas ya sœur Eliane, ya bacas lokola bacas nyonso. Donc ntango bakokende kuna, eza justice, bakekuta nde justice efonctionnaka. Bakekutaki lokola toye na dossier boye, moto afundi nde moto aya na bapreuve, ye nde moto aya olakisa ke neti na cas oyo ya pasteur Moïse aviole nga, aye na bapreuve. Soki alobi ke apesa ye nga promesse, aye na bapreuve. Soki alobi ke alakaki nga mbongo, aye na bapreuve. Bapreuve nyonso akoya nango wana. Partie prévenu, c'est-à-dire parce que toi na matière pénale, partie ya pasteur Moïse, bango mpe baoya na bacontre preuve na bango. Non, likambo alobi boye eza ya lokuta, likambo alobi boye eza ya solo. Sauf que na droit baexploitaka banini, baélément de preuve, baexploita yango malembe malembe selon nde bozo évolue na kati ya dossier. Babimisaka nyonso nzela moko te. Vraiment, parce que pendant que bozoya kosama neti ke na parquet, papa, il faut ye moko Moïse Mbiye présence na ye ezala, aya to baavocat na ye kaka? Bon, la responsabilité pénale étant individuelle, na matière pénale esengaka mpenza présence ya motu ye moko. Malgré ke akozala accompagné na baavocat? Oui, ozala accompagné na baavocat mpo eza droit na ye, c'est un droit constitutionnel. Mais il faut, lokola eza matière pénale, il faut ye mo azala. Donc il faut baosala ke ye moko il faut acomparaître malgré ozala assisté na baavocat na ye. Il faut ye moko azala. Yango mona, même na monde, même ba Michael Jackson, ntango bakizaki na baproblème ya baabus sexuel, tout ça, efalaki ye moko azala mpo eza matière pénale. Na matière civile nde na oyo etali baintérêt, okotinda no baavocat. Mais na matière pénale, matière pénale ezali matière oyo ke infraction esalami, oyo il faut bakondane mutu. Matière wana, il faut individu ye moko azala. Matière civile? Te, na matière civile soki eza mama baintérêt wana, ndeti boye, exemple, motu moko bosalaki ne exemple coopération mwa mbongo to lupango, tout ça, tout ça, ozalaki na entreprise, mais motu moko alingi afalsifie bamikanda, mambo ebele ebele. Moto wana koya nete matindi bato parce que kuna eza nango mikanda. Mais matière pénale eza matière ya infraction. Parce que neti ke maître, na minute oyo, soki neti esalami ke Moïse Mbiye, bapreuve oyo ke mwana mwasi wana alobi Eliane ke aza nango, balandeli likambo, basamisi, akorisque combien de temps na kati ya prison? Maître Basile bazolanda, aorisque combien de temps na kati ya prison soki ke bamoni ke makambo wana oyo balobisi ye eza vrai? Bon, déjà, à moins qu'ezala nde toyoka, parce que on doit se dire la vérité, namoni contenu ya dossier wana te, nayebi. Neti ndenge ezobimaka, eza viol, avortement. Soki ndeti parce que omoni, juge asala cumul de peine. Ntango bakenda kofunda mutu, nde oza na yo moko individu, bakofunda mpona makambo 10, bakokondane yo mpe mbala moko mpona makambo 10. Exemple, bakondane yo mpona viol, bakondane yo mpona avortement, bakondane yo mpona extorsion, bakondane yo. Sikoyo juge akosala cumul de peine, c'est-à-dire atali ke ah, tokondanaki ye 5 ans, ah, tokondane 3 ans, kuna tokondane 10 ans. Ntango asala cumul de peine wana, azwa la peine la plus forte, c'est-à-dire azwa infraction eleki bainfraction wana, azwa condamnation eleki bacondamnation wana nyonso. Peine la plus forte, yango nde aoprononce. Exemple, neti na matière wana, pour viol ezali de 20 à 40 ans. Moto acommettre viol, soki viol eza retenu, eko akoki koencourir de 20 à 40 ans. Ah, ntango toolobela awa, toolobela individu pasteur Moïse te, mais toolobela mibeko. Donc so motu nyonso oyo soki juge a retenu viol na charge ya motu moko, azo Ba 20 ans. risquer de 20 à 40 ans. Vie ya motu mpenza nde ebebi. Yango omona bamisu, omonake bakimi. Te, okima so okima ndeni so neti so baosamba biso adeya na maboko ya juge, okima te. Parce que ntango baosamba biso, neti so ekomi bamatière ya viol, juge aosala déjà, aosarrange de manière se oza na maboko na ye, tu es déjà aux arrêts, tolandela dossier, mais bakandi yo déjà. Mokolo baprononce yo, ntango baoprononce kaka boye, ntango verdict ekwei, directement bazwi yo, bamemi yo na prison, obandi opurge peine na yo. Donc soki eza retenu, c'est de 20 à 40 ans. Sikoyo neti ke viol yango, papa, na ndenge ezoya kobima bomwana yango ke babana na Moïse depuis kala, atika koinformer baparent na ye te. Basali soki ke réellement ke eza bon ke bazala mwasi na mobali, basalaki yango na consentement na ye, baforçaki ye te. Quand même aye kobimisa yango soki après quelques années après. Non, non, il y a un problème. En matière pénale, le consentement de la victime est inopérante. Comment ça? Donc inopérante, ça dit elobaka eloko te. Exemple, mwana moke ayebisi nga boma nonga to motu moko azwi mbeli abi papa tuba nonga nakufa na nga, ekendaki esamba, nayebisa juge ke nabomi ye mpo ye mo moto alobaki na nga. Non, ça n'a pas de sens. Donc ça dit quoi? Soki mwana aza mineur, ezala ndimaki, juge aotala consentement na ye te. Donc na justice esala eloko te. Soki na biso oyo baétablir ke mwana aza mineur, ezala ndimaki, le consentement de la victime est inopérante. Soki aza majeur? Non, so aza majeur wana échange mpe dossier. Sikoyo nyonso tu wana, soki bango bake funda na sens ke mwana aza mineur, ekosenga sikoyo na partie na partie prévenu, bango mpe bakoya na contre preuve ya koloba ke non, mwana azalaki mineur te, mwana azalaki majeur. Sikoyo neti ke bango bawume, soki ke bawuti koboya, soki mpe ano ndenge makambo oyo ezali, mwana asa akomi majeur malgré azobake balinganaki na 17 ans, soki 16 ans, mais asa akomi majeur, aza na plus de 20 ans, est ce que bakolandela makambo ya kala to bakolandela oyo eza présent? Non, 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 magistrat akolandela place likambo ebandaki. Ebandaki. Eh. Donc na minute soki ezalaki ke fille moko, ndenge oza wana maître, obima na ye kala, azalaka mineur, ako mpo ozongela. Exemple na nga te, opesa exemple na nga te. Ya caméraman na biso. Donc 5 ans après, obima na fille moko azali na 16 ans, 17 ans, ako mpo obimaki non, nazali na âge moko, un tel aviolaki na, bakangi yo mpe? Oui, baolandela sikoyo époque oyo ozalaki ne wana, parce que omoni action publique, hein, infraction ezalaka na délai. Il y a toujours un délai. Eza na bainfraction mosusu, osali yango, so eleki délai ya 10 ans wana, okofunda motu lisusu te. Eza mpe na bainfraction mosusu eleka, ezalaka na délai te. Nde so obomi motu, ata après 50 ans, so bafundi yo, baokango. Mais eza mpe na bainfraction mosusu, so moto asala yango, so edépasse 5 ans, bakofunda lisusu te po délai esi eleki. Mais ndeti na matière wana, yo ozwa mwana bato azalaki na 15 ans, eke bovandi na ye ti akomi na ba 25 ans, so bake fundo, baokango mpo na viol. Soki délai eza kocourir, baokango mpo na viol. Ba juge akolandela période wana ya ebandeli. Siko yo so olobi ke ye moko andimaki, non, victime andimaka te. C'est-à-dire consentement na ye, juge atala yango te. Baoloba te ke mwana wana azalaki mineur, mais lokola ye moko andimaki yango wana osalaki. Non, non, ça ne se passe pas comme ça. Ye aza mwana moke, soki andimi, seka andimi, bindima ndimi. Parce que apôtre Basile, tomona mpe na bambongo na biso, série moko boye, makambo oyo baya korégner makasi, neti ke likambo asalisa ebimaka lokuta. On dirait ke bana bakoma koyoka na bafamille na banso, bamoni un tel aza na bambongo ebele, meka kos'approcher na ye, et par rapport tokosela ke viol, badédommager biso. Bon, babiloko wana eza babiloko ya kokondane na makasi na société, ya kobetela yango mpe se te, na sens ke mbongo baluka yango, bazwa mbongo na nsima mokongo ya motu te. Okolinga te ose faire de l'argent na nsima motoki ya motu. Et na français balobaka: "Les biens mal acquis ne se profitent jamais." Bato oyo nyonso bazwa art wana yake basalaka mbongo na nsima ya koexploiter motu, même makambo ya bapasteur tosolaki yango. No, motu mosusu akovanda, babi bon, lokola motu oyo aa na position boye, na détruire ye. Bazwaka mbongo na nsima mokongo ya motu te. Mbongo baluka yango. Nzambe apesi motu nyonso bafaculté ya koluka, ya kozwa, eza na motu nyonso, sauf ke eza na bato mosusu badéveloppa, azala ne goigoi, aluka ne te, avanda ne kaka bongo. Mais so motu mpenza adécider aluka, ezala aza koka, ezala aza aveugle, ezala aza paralytique, Nzambe akosunga ye. Mais mbongo baluka yango na nsima mokongo ya motu ke ovandi bobi bon, célébrité wana, il faut nalia ye mbongo, naos'approcher na ye, nasala boye, et par après soki bato nyonso bayebi ke baa na bapratique wana, batika. Non seulement mpo na se, mais bayeba ke justice ya Nzambe ezalaka eke ekondane biloko wana. L'homme de Dieu, tomoni mpe na bapoliticien osala bo akotaka prison, bakoseli bamineur yango, eza vraiment kokoso makasi. Mais l'homme de Dieu, sikoyo soki ke makambo ekomi Mais oyebi ke na bakisa place wana, oyebi ke babiloko wana, ntango bino bosali yango mpo bozwa mbongo, mais est ce que il faut botenir avenir mpe ya mwana wana? Mwana oyo bino bosali ke bozwa mbongo na nsima ne avenir ne eza nde nini? Ekobebisa mpe vie na ye parce que eza motoki ya motu oyo bino boke bozwa yango injustement. Bino moko au départ boyebi ke likambo c'est monté de toutes pièces, mais tosali yango mpo tozwa 100 $, mpo tozwa 200 $, mpo tozwa 500 $. Mais boyeba ke botie mpe avenir ya mwana en cause. Moto wana mpe akoloba makambo mpo na mwana wana, akoloba mpe kolo so nayebi likambo te. Mwana oyo kutana na ye, so nayebi eloko te, mwana osola na ye. Ndomona bavia bato ebele ebebaka, ndomona bavia bato ebele ekota na baproblème sérieux. Voilà. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Toujours na cadre ya émission na biso, bandeko bazolanda biso, question mosusu na ngai nabakisa, maître Basile, ebimi vraiment ke Moïse asalaki makambo wana, bakondamner ye. Arrangement moko ekosalama wana te ke non, afuti na ye, adédommage bango, asali na ye prison mpe te, batiki ye? Non, prison basomba yango te. Il faut asala. Prison basomba te. Na niveau non, c'est bon, neti boye na boye, non, nasala boye na boye, adédommage mpe la fille. Te, so deya bakondamner ye. Prison nyonso oyokaka basombi prison, bato basomba wana basibengwa baliberté provisoire. Mais so bakondamner o 5 ans, osomba ngo ndeni? Ah bon? Prison basomba yango te. Parce qu'on a minute c'est soki bakondamner mutu, babi faut asala 20 ans, il faut adédommager famille na 100 000. Aosala 20 ans, dédommager famille na 100 000, mais mutu oyo bakondamner nde akobénéficier na ba liberté conditionnelle, tout ça. Donc soki ke bakondamner ye, il faut odédommager ye susu? Et dépend nde juge akondamner. Juge akoloba tokondamner oyo na 5 ans, mais odédommager mpe famille wana na 50 000 $. Parce que soki oboyi? Oboya ndeni ya bokanga biloko na yo ti wana patrimoine wana, biloko na yo baotala yango, baestime yango. Moni balobaka o bakanga biloko ne na poto, bakanga biloko ya mutu x na banque boye. Mpo ani bakondamner yo? Non, so bakondamner yo, babi il faut futa 10 000 déjà. Ntango juge aosala biloko wana, il y a un niveau où juge akendaka abloquer bacompte no nyonso. Bato mosusu mpe bakoya mpe na ndako no, bazwi biloko no, bakenda ngo. Okozala na mutuka, basali yango saisine. Parce que soki ke eza bongo, et pourquoi pas nga na moi, soki vraiment ke Moïse Mbiye ayeba vraiment ke asali vraiment likambo ya solo, akokaki na ye koarranger na bango à l'amiable, parce que soki ke okomi kuna, bakondamner yo, réputation ebebi, odédommage lisusu, omoni te ke eza bien te? Yo omoni nde soki vraiment ke eza, pourquoi pas ke Moïse Mbiye aacceptaki babongisa à l'amiable? Parce que parent ya mwana alobi ke baavocat na ye bayaki boye, mais bayokani te sur bapoint moko. Yango wana omoni nayebisaki oyo na bi balobaka mieux vaut un mauvais arrangement qu'un bon procès. Oyebi biso toya bato mwindo, likambo so eke kofunda motu na leta, ezalaka eza na baréalité ebele. Mais ya eloko mpe question otuninga wana, nga mpe nakosuppose question bongo soki eza lokuta, parce que tosuppose. Soki eza ya solo, akozala na humilité wana, toboma moto wana na famille, mpo justice wana omonaka wana eya bien te, ebebisa bavie ya bato. Imagine ovandi boye, bakondamner oyo na 10 ans, bakondamner oyo na 20 ans, mais vie no ebebi. Yango moi na mundele asalaka procédure ya asalaka procédure ya kozongisa motu ya réintégration sociale, c'est-à-dire motu abimi na kati ya prison. Nomoni baprison nyonso ya bamindele ezalaka na bacentre ya formation, eza na bacentre ya barécupération, mpo motu akoti na prison, aperdre de apédale, il faut bapia baformation mpo bapesa bani mpona réintégration sociale. Ntango obima na prison, azala na retard te. Ayebi ke nabimi na prison, nasali 10 ans, mais nayekoli ata kotonga, nayekoli ndenge basalaka bapâtes, nayekoli nde batekaka, nayekoli ndenge basalaka bajus. Nomoni mundele asala bongo de manière mpo moto bakondamner na prison ana badroit na ye, mais sauf ke bapriver liberté, ko liberté na bapriver epesi retard à vie. Yango moi mundele asala de manière ke moto akoti prison, baopesi baformation de manière ke ntango aobima, ya ce qu'on appelle la réintégration sociale. Moto aobima na aobima ndeni so azalaki père de famille, aperda mosala, aperda barelation, akuta bato nde mosusu basi bakufa. Sikoyo moto wana aosurvivre ndeni? Nomoni basalaka réintégration, c'est-à-dire moto abongo fo bapesa bango baformation. Mais ndeti na cas oyo, soki ezalaki ya solo, le pasteur pouvait aussi négocier na famille wana. Mais soki mpe eza lokuta, alingaka négocier ndeni? Nyonso wana justice nde na minute oyo nde akosala mosala. Na niveau neti ke ekomi déjà na justice, c'est trop tard. Te, niveau ekomeli trop tard. Moye banégocier. Eza soki deya action publique, soki deya action publique eza deya déclenché, il faut juge asala, il faut magistrat asala mosala na Donc entre les deux familles, ekomi trop tard, bakobongisa te. Bon, ya eza na baexception eyaka ke bon, tos'arranger, l'État atali part na ye, ozala ndenge avant ke basambisa bango, aretirer plainte. Bake baretirer plainte, retirer plainte wana, tout ça. Tala famille eza boye, ta famille, parce que omoni, papa Victor, olobela mpe bilo moko, nous sommes enfants de Dieu. Omoni, ntango toyaka na baéglise wana, bafamille se créaka déjà, e bafamille wana, ntango ese créaka, eyaka kos'étendre makasi, barelation, bamakambo ekóma ebele na kati, okomi famille. Soki makambo etambolaki bien, peut-être, je dis peut-être, pasteur Moïse alinga abala sœur wana. Omoni ke loko ekendaki wana, ekómi deya famille. Alors il y a des choses oyo ekómaka ke bon, mabe ezali, mais toprivilégie famille. Tosolola: ah papa, na likambo ya boye, aza mwana na oti, bokomi na baniveau boye kwani. Baobenga bajuge: ah papa, tala likambo boye boye, tosololaki boye. Mpo mosala ya l'État ezali atrouver kimia na société, a rétablir l'ordre public, bato bazala na kimia, basolola bien, basala makambo na bango bien. Mosala ya l'État ezalaka yango wana, ya korétablir l'ordre public oyo eza bafoué. So korétablir wana, atena compte ya makambo nyonso, aoteni compte. Bon, bato wana mabe esami, me baza famille. So tokende yango boye, tokodétruire échelon wana nyonso, parce que na minute oyo tomona kaka pasteur Moïse na tokomona kaka pasteur Moïse na sœur Eliane wana, mais famille oyo ese créé wana, nayebi te, navandaka na bango te, mais peut-être mpo toyebi, ngai nakozala no relation, mais ta mosusu na engage aleki no na mosala, ta mosusu mwana tata mwasi na nzela na nga akoma kosala quelque part mpo na nga. Omoni baramification wana nyonso ekomaka sikoyo, ekomaka nzete mwa monene. Alors kobriser yango mba moko, l'État tena compte ya makambo wana nyonso. Ntango ayaka koprononcer, atali: bon, oyo bokos'arranger, mais ekotaka mambo ebele na kati, voilà. Merci beaucoup, Maître Basile. Oyo toyambaki lelo étant que maître avocat, mais azali apôtre Basile. Et merci beaucoup. Na mituna na biso oyo ke topose yo, je prends micro kotala libo caméra. Oui. Osolo na bandeko quelques minutes par rapport ya bamakambo mingi nayebi te olinga tozwa siko na casquette ya pasteur. Ouais, pourquoi pas, eza Eza misala Et Nzambe pourquoi apesi biso, ozali pasteur, ozali maître avocat, osambisaka, toyebi ke bacorruption, surtout pa bino bamaître akine, ekozala dossier moko boyebi ke client na yo to cliente na yo aza na ye na mbeba, me abimeli yo na parquet moko boye, odéfendre. Ce oyo pasteur osala ndenge? Tant que tu serment, tu prêtes serment que pour ne défendre que des causes justes. Na mboka na biso, baavocat eza isifi azwaka, ayebi ke client na ngai oyo mawa plein asali, me okeyeka odéfendre. Te, eloko wana Yo olobi. So omona avocat défendre te, client na ngai asali mabe, bokondamne. Te te, eloko wana olobi, siko na répondre bien. Bato ebele bazala na confusion. Ata moto abomi moto, aa na droit. Ata moto abomi, aa na droit. Nde omona même Bible elobi: notre loi ne condamne personne avant de l'avoir écouté. Wana Bible eyeloba bongo. Ntango bavandeli baka eboma Yesu, babi te, moto tokosacrifie te, il faut toyoka ye nano. Ata moto abomi, aa na droit, c'est une personne, il a tous les droits garantis par la Constitution. Yango moni, il y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence. Présomption d'innocence, c'est l'accès. Aussi longtemps que basambisi na mutu te, aza na innocent. Yango moni, babiloko ebele elekaka na batv, na baémission, ezalaka bainfraction. Mais dès kobimisa mama mutu ke ayibi, mais juge bake kuna, bake samba, juge abi te, ayibi ayene te. So bino ya bosi botambwisa ye mutu wana. Donc ata mutu ayibi, aza na droit. Ata moto akosi, baoyo nde tomonaka ke o nini makambo na bo bako mpe oporte bango plainte. Oh, mais déjà, sans ke na cité kuna te, mais bamagazine ebele ya bongo bazala traîner na bajustice. Mais oui, parce que yo oloba moto wana ayibi, na preuve nini? Na basamisi. Moto akoloba ke moto ayibi, eza juge. Moto Akoloba ke moto a violé et a juge. Donc na minute oyo, baloba te ke baconfirme ce que Moïse Mbiye a violé. Il y a ce qu'on appelle- oui, il y a ce- pendant ke nana asami. Il y a ce qu'on appelle la présomption non, eza te ke baloba te, mais il y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence. Jusqu'à présent. Eh, donc motu nyonso, si longtemps que jugement moko coulé à force des choses jugées et condamné, non, motu wana te, motu aza non censé innocent. Non, ça. Donc il faut Moïse l'État Mbiye à aza innocent protéger. parce que ok, c'est ça. Il faut baprotéger, il faut bagarantir ye. Alors, par rapport à question na yo, droit tokomi yango nde nini? Eza ke totangi baclasse, non, tobanda osalela Nzambe, mais Dieu quand même nous a aidé, toabandonna classe te. Boyebi mopepe ya zèle, ntango eyaka, zèle eyaka na mopepe mwa makasi, ekatisaka mpe bato mosusu baclasse. Omona bato ebele batangi classe te, eza teke bamoyen ezalaki te to nini te, mais eza ke ntango mopepe wana eyaka. Mais Dieu nous a aidé quand même, on était à côté d'un père spirituel responsable, abandait toujours koinsister: il faut étudier, il faut étudier, osimba Bible, mais il faut étudier. Nde esalaki totangi, tosisi classe. Naza finaliste ya ULK, Université libre de Kinshasa. Tosisi classe kuna, totangi kuna, Nzambe asungi, tosisi baclasse. Ntango tosisi classe, nde toke mpe osala batest na biso. Dieu nous a aidé avec capacité apesa biso, nde toprêta serment, tokóma baavocat. Mais mosala oyo nanu nayela na mabele, c'est servir le Seigneur. Donc Nzambe apesaka biso temps na yaki avocat na ya kosalela ye. Merci beaucoup, apôtre Basile. Tokomi na suka ya émission na biso, mais natikelo juste quelques minutes. Oconseiller na bandeko oyo bazomene vie ya loyenge, otalisa bango ke non, mabe ozosala, soki lelo l'état azwi yo, ekoki mpe kobebisa vie Bebisa na vie yo. na Opesi mpe votre, pesana votre numéro de contact. Toza en plus Na baoyo 243 mpe bakozala na posa prière, babengi yo, baoyo baya na baposa baproblème bani, okoki mpe kolandela dossier na bango. Ok, toza na plus 243 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Maître Basile Mukengwa, apôtre Basile Mukengwa, numéro na biso nyonso mibale yango wana. Merci beaucoup, papa Alvin, merci bato bana na biso. Donc tosala mwa point par rapport ya bandeko. Justice ezalaka, justice ezalaka, mon frère, justice ezalaka, ma sœur. Tolanda baoyo boyokaka te, o te, ezalaka mpenza. Eza na makambo mosusu okwei nango, yo moko ose rendre compte ke me nakomi na moment oyo ndeni. En tant qu'un avocat, en tant qu'un apôtre, naoconseille yo babiloko mosusu, évite yango na vie. Mbongo mosusu okolandela yango, eza mbongo ya moke, mais etraîne vie na yo, edétruire yo mpe. Ovandi mpena, bokomi ose pose baquestion: me nakomi ya ndeni? Mais Nzambe asunga yo, Nzambe asunga biso. Mais na ngai, beaucoup plus nabenda attention église par rapport ya pensée mo Nzambe apesa biso mpo na ne oyo eza na 1 Roi chapitre 20 verset 22. Seigneur, napesi yo merci, napamboli moment oyo tokoteya, napamboli moment oyo tokozwa exhortation. Moto nyonso akoyoka biso azala béni na nkombo esi tolobi amen. Bato nyonso oyo basoutenaka biso, Nzambe apambola bino. Alors, beaucoup de gens nous appellent: papa, il faut oleka to na bémission, bémission mpona oleka boye, ça nous demande des moyens. Alors so Nzambe asimbi yo 1 franc na yo, 2 francs, nobi: papa, nga na ndo soutenir émission. Et omona bwanda, omona biso chaque fois, bwana, omona apôtre na bino chaque fois koteya, kosala de manière à ce que bana Nzambe bazala libéré. Yoka nde Bible elobi: alors le prophète s'approcha du roi d'Israël et lui dit: va, fortifie-toi, examine et vois ce que tu as à faire, car au retour de l'année, le roi de Syrie montera contre toi. Toi, na moment oyo toi, na début année, beaucoup de gens bayaka kosutuka ntango tokomi bajuillet, baaoût, baseptembre, baoctobre. Mais bien aimé, nayebisa motu mo pense moko: ntango balukaka Nzambe yango, ntango bakota na badimension ya prière yango, e ntango mpe basalaka bofrande yango, naye kosala constat moko eza ke bato ebele balukaka Nzambe ka ere baproblème, so makambo ebebi, so makambo ekufi, so makambo etambola te. Mais mon frère, ma sœur, ntango naoloba boye, olandanga, makambo no etambola très bien, mais oyoka koluka elongi ya Nzambe te, obetama mwa Nzambe kaka non na bolamu wana oyo Nzambe aosala lelo, sans koprier, sans kojeûner. Okoluka mpe Nzambe basécuriser yango, okoluka mpe Nzambe ezala na protection. Kolinga kaka te likambo ebeba, likambo ekufa, non. Ntango toza, eza ntango ya koluka Nzambe. Yoka nde prophète ayebisi roi Israël, abi: va, fortifie toi et examine ce que tu as faire. Toi, na moment ko ya kose fortifier mpe ya koexaminer qu'est-ce qu'il faut faire, toi, na début année, mois de janvier yango, nabengisi biso nyonso tobanda prière 4 jours. Tobanda yango vendredi le 24 janvier. Le 24 janvier oyo na 01, tobanda jeûne prière ya 4 jours. Tobandi vendredi na 01, toclôturer mardi. Kozanga te na programme wana. Abi examine et vois ce que tu as à faire car au retour de l'année, au retour de l'année wana na ba version mosusu ya Bible elobi au début de l'année, toi na 1 roi chapitre 20 verset 22. Et bi au début de l'année, le roi de Syrie montera contre toi. Le roi de Syrie c'est qui? Le roi de Syrie eza roi oyo akombataki Israël année passée. Mais prophète ayebisi abi moto akombataki année passée azonga lisusu année oyo ezoya. Yango wana ndoke wana kozala distrait te, ndoke wana kovanda te, examiner talelo nini osala mpo azonga. Mon frère, ma sœur, kozala distrait te, kozala distrait te na makambo eyeleka na TV, kozala distrait te na makambo ezoleka na baréseaux sociaux, kozala distrait te na makambo eyeleka. Le monde des ténèbres est en train d'opérer dans les vies des gens. Le monde des ténèbres est en train de travailler. Kozala distrait te, mon frère. Roi de Syrie eza nani? Roi de Syrie eza maladi wana etungisaki oyo année passée. Roi de Syrie eza maladi wana, eza baopération wana etungisaki oyo année passée, oyo année oyo mpe ekozonga mpe na vie na yo. Roi de Syrie ezali chômage wana oyo ebundisaki oyo année passée. Roi de Syrie eza loi ya famille wana oyo elukaki oyo année passée, ekozongela so année oyo. Roi de Syrie ezali démon ya mari de nuit na ya femme de nuit wana oyo alukaki oyo année passée, akozonga so année oyo. Roi de Syrie eza envoûtement wana oyo otambola nango bambula na bambula, oyo etungisaki oyo année passée. Bato mosusu naoloba année passée par courtoisie. Eza bato mosusu osali na esprit na 5 ans, osali nango 10 ans, eza bato mosusu osali nango 2 ans. Roi de Syrie eza chômage wana oyo etungisaki oyo année passée, oyo ekolanda mpe année oyo. Nzambe apambola biso. Eyaki juste pensée. Roi de Syrie, en bref, eza esprit, eza influence, eza puissance ya monde ya ténèbre oyo etungisaki oyo année passée, oyo ekozonga mpe année oyo. Alors yango Nzambe alobi: examine et vois ce que tu as à faire pour cette année 2020. Makambo omonaki année passée kozongela so année oyo te. Yango benga biso na plus 243 89 69 16 721. Tozwa ntango osambela mpona yo, tozwa ntango lection na prière mpe opesa baorientation nini Nzambe alingi pour que année oyo eza très bien. Natiko na prière. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, nazobondela mpo na papa, mpo na mama, nazobondela mpo na yaya, naobondela mpo na baleki, naobondela mpo na mutu nyonso. Nzambe na bomoi oyo alandi biso, oyo aza maladi abika, oyo aza na problème azwa solution, oyo azangi kimia azwa kimia. Moto azotelemela, Nzambe atelemele. Moto azobundisa, Nzambe abundise. Moto azoluka, Nzambe aluke. Tika année 2020 eza année ya consolation, eza année ya réconfort, eza année ya succès, eza année ya réussite, eza année ya épanouissement, au nom de Jésus Christ. Kimia mokili ebi kopesa te ebatela yo, ebomba yo na nkombo ya tolobi amen. Nzambe apambola papa Alvin, apambola réalisateur. Nasukisi mpo na oloba boye: koleka na bémission, ça nous demande des moyens. Soki Nzambe apamboli yo, 1 euro na yo, 2 euro na yo ekosunga biso mpo toteyaka bana Nzambe. Nzambe alola apambola biso.